Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission Ndingambote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 15 juillet 2023. Mbote na bandeko nyoso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, introduction na ngai ezali boye. Ezalaki na mwana mwasi moko boye papa mama tangalamukaki na tongo ayebisi mobali na ye. Na loti ndoto bazali koyebisa ngai ozali na maladi mabe esengeli okende na hopitali basala yo examen ozwa traitement po ete obika sino te okokufa. Papa mama tango mobali ayokaki makambo oyo akendaki na hopitali basalaki ye controle bamonaki maladi te. Kaka mutunde ebandaki kobeta ndeko na ngai bapesaki ye paracetamol amelaki. Tango azongi na ndako abandi kotiela mwasi na ye makelele abandi kofinga ye. Mbala moko molimo mosantu akitaki abandi koloba na mobali: ngai nzambe nazali koloba na yo, maladi oyo yo ozali na yango ezali mutu pasi te, ezali maladi mosusu te, ezali fievre te, kasi ozali na maladi ya songi songi kindumba kimoyibi jalousie motema mabe esengeli obongola motema na yo koyamba kolo Yesu Masiya po ete obika. Hopitali oyo nazali koloba na yo okende, nazali koloba na yo okende na ndako ya Nzambe. Pe medecin oyo nazali koloba na yo okende komona ezali nde kolo Yesu Masiya po ete alimbisa masumu na yo po ete obika. Ndeko na ngai, molimo mosantu asimbaki mwana mobali oyo abongolaki motema na ye ayambaki kolo Yesu Masiya pe abikaki. Papa mama nazali kotuna yo, eske oso yamba kolo Yesu Masiya? Eske oso ozali batisi na kombo na Yesu Masiya? Lobi ekoki kozala trop tard. Ndeko na ngai, nzembo ya David, nzembo ya mobembo mpona kokende na tempelo ya Yawe. Yoka David, nasepelaka tango balobaka na ngai tokende na tempelo ya Yawe. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Papa mama, yo batu ebele bapesa yo invitation bokende kobondela na eklesia yo olingaka te, kasi yo osepelaka bankembo ya mokili oyo. Yo opreferaka kokende na babari komela masanga, opreferaka kokende na ba hotel kosala kindumba makambu ya ndenge na ya ndenge. Lobi ekoki kozala total. Ndeko na ngai, kokende na ndako ya matanga ezali malamu koleka kokende na ndako oyo ezali na feti. Pamba te kufa ezali suka ya moto nyonso. Yango wana bato nyonso oyo bazali na bomoi basengeli kokanisa na tina na yango. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin. Car c'est là la fin de tout homme, et celui qui vit prend la chose à cœur. Papa, maman, maloba na nzambe ekomeli yo ekomeli ngai. Bongola motema na yo po ete obikisama. Tokokabola maloba na nzambe papa mama na Matthieu 14 tokobanda na 22 tokosukisa na 33. Papa mama, mokolo moko Yesu atindaki bayekoli na ye ete bamata na bwato pe bakende liboso na ye na ngomba, na ngambo mosusu ya ebale. Wana akozongisa bato, sima na ye kozongisa bato amataki na ngomba mpo na kosambela
na esika oyo azalaki kaka ye moko kino pokwa azalaki wana kaka ye moko papa mama nzoka nde kaka na tango yango wana bwatu ekomaki mosika na mulai ya bametele koleka nkama moko longwa na mokili mbonge ekomaki koningisa bwatu yango makasi pamba te mopepe ezalaki kobeta na ndenge ya kozongisa bwatu na sima wana tongo ekomaki pene ya kotana Yesu atambolaki likolo ya mai ya ebale mpo na kolanda bango pe alingaki kutu koleka bango ntango bayekoli bamonaki Yesu azalaki kotambola likolo ya mai ya ebale somo makasi ekangaki bango mpe bakomaki koloba elima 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 bagangaki mpo na somo kasi mbala moko Yesu alobaki na bango kimia kimia bobanga te ezali nde ngai papa mama petelo alobaki na Yesu kolo soki ezali penza yo loba na ngai ete naya kokutana na yo likolo ya mai Yesu alobaki na ye yaka mbala moko petelo akitaki na bwatu pe atambolaki na likolo ya mai mpo na kokende kokutana na Yesu kasi tango amonaki ndenge mopepe ezali kopepa makasi akomaki na somo pe lokola akomaki kozinda agangaki nkolo bikisa ngai mbala moko Yesu asembolaki loboko epai na ye asimbaki ye pe alobaki na ye moto na kondima moke to na nini otie tembe ntango bamataki na bwatu mopepe ekitaki bato oyo bazalaki kati na bwatu bagumbamelaki Yesu pe balobaki ya solo ozali mwana na Nzambe nsima na bango kokatisa ebale bakomaki na mabele ya Genezareti papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo ndeko na ngai oyoki makambo oyo ekomelaki bayekoli papa mama bazalaki na bwato ndeko na ngai bango bapresidaki kolo Yesu Masiya ntango wana mopepe komaki makasi mbonge ebandaki kobeta bwato ebandaki koningana bango bamonaki lokola vi na bango esuki bamonaki ete bakozinda papa mama nzoka nde kolo Yesu Masiya abandaki koya abandaki kotambola likolo ya mai kutu alingaki aleka bango bango bakomaki koganga elima elima bazalaki kobanga bakanisaki ete bazali kokufa papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo ekomeli yo ekomeli ngai ntango mosusu yo pe probleme oyo ekomeli yo bambonge oyo nazali kolobela papa mama ezali ba probleme oyo ezali kotungisa yo ezali kotungisa libota na yo papa mama soki obeleli kolo Yesu Masiya papa mama soko tie elikya na yo na kolo Yesu Masiya bambonge wana ekozala na kimia papa mama kobanga eloko moko te ndeko na ngai oyoki yo moko petelo ntango amonaki bongo abandaki bazalaki na kobanga papa mama bango nyonso na kati na bwatu wana kasi ndeko na ngai kolo Yesu Masiya amona na kabisika nyonso ntango yo mwana na Nzambe ozali na probleme yeba ete Nzambe akointervenir na bomoi na yo ndeko na ngai kobanga eloko moko te na probleme oyo ekomeli yo oyoki yo moko petelo alobaki na kolo Yesu Masiya soki ezali penza yo loba na ngai ete naya kokutana na yo likolo ya mai Yesu alobaki na ye yaka mbala moko petelo akitaki na bwatu papa mama atambolaki na likolo ya mai mpona kokende kokutana na Yesu kasi ntango amonaki ndenge mopepe ezalaki kopepa makasi akomaki na somo pe lokola akomaki kozinda papa mama agangaki nkolo bikisa ngai ndeko na ngai ntango mosusu yo pe oza na baprobleme oyo ezali kotungisa yo ozali kokanisa bomoi na yo esuki ozali kozinda ozali kokende kokufa ndeko na ngai belela kolo Yesu Masiya akosala yo ngolu papa mama mbala moko Yesu asembolaki loboko na ye asimbaki petelo papa mama
de konangai alobaki na ye moto na kondima moke pona nini otetembe tango ba mataki na bwatu papa mama mopepe ekitaki de konangai belela kolo Yesu Masia na yebi ete azali ko simba yo na loboko na ye ya mobali nyoso o ezali ko tungisa yo ekovanda na kimia papa mama bato oyo bazalaki kati na bwatu bagumba melaki Yesu pe balobaki ya solo ozali mwana na Nzambe ndeko nangai sima na bango kokatisa ebale bakomaki na mabele ya Genezareti ndeko nangai tango zana na likolo ya mai yeba ete ekilibre ekozala malamu te kasi soko komi deja na mabele eza esika oyo mwana mutu nyonso atambolaka na kimia ndeko nangai ozana ba problemi oyo ezali kotungisa yo yo ndeko nangai ozali susu na ekilibre malamu te ozali komona lokola vina yo esuki kasi papa mama nazali koloba na yo na tango oyo maloba na Nzambe komeli yo kobanga eloko moko te Nzambe azali elongo na yo akosunga yo Meme kuto kendaki na bamboka songolo ozali kokanisa ozali yo moko kasi yeba ete kolo Yesu Masia azali kolanda yo pe azali koya kobikisa yo papa mama cha elikia na Nzambe oyo bele la Nzambe oyo azali na bomoi akotika yote ye atambolaka atana likolo ya mai atana l'espace ozana avyo yeba ete Nzambe oyo azali elongo na yo na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa yo mwana na Nzambe kobanga eloko moko te kolo Yesu Masia azali solution tango baye koliba mona kikolo Yesu Masia likolo ya mai papa mama bakanisa ki elima nde abandaki koya babandaki kuganga kolo Yesu Masia ndeko nangai yo siko ozana problem kasi ozali kobele la mutu te okangi monoko na yo ndeko nangai okoya kokufa pamba bele la Nzambe oyo na problem nyoso oyo ozana ngo papa mama akopesa yo solution ndeko nangai kendaka kosambela ezali malamu mingi Susi ya satana ndeko nangai yo ozala susu na bomoi te yango wana tango nyonso bazali koyina yo bazali kobwakela yo maladi bazali kokana yo mabe oyo ekoki koya lobi papa mama yo oyebi yango te mwana na Nzambe ndimela Nzambe oyo po ete obika tika ete Nzambe asala yo ngolu tika ete Nzambe apambola yo akangola yo na bapasi nyonso oyo ezali kotungisa yo nazali korasire yo papa mama Nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo na baprobleme nyonso oyo ekomeli yo ndeko nangai Nzambe azali elongo na yo akolongisa yo kasi sekele ezali nini ndeko nangai yo tambola kaka elongo na Nzambe okosala makambo ya minene oyekolekela bato mpe Nzambe akonia tabayini na yo tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe emission ndingambo te oyauti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki Nzambe akolinga ngai na bino tukokutana na ba emission mususu papa mama soki olingo benga papi mavuzi uko kiko benga nga na plus 33 74 97 56 411 kota na YouTube komandi ngambo te en osabone ekozala malamu mingi ndeko na ngai tinda nimero na yo na kotsa yo na groupi WhatsApp ndingambo te en po ete olandaka tango nyonso mateya Nzambe apambola yo apambola pe ngai bye bye